Senga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkolo apambola bango. Awa toza biso nyonso na rond point ezo na komi na kalamu epai wapi bato oyo balingi kobongisa te. Tala niveau rond point ekoma, nayebi te tobenga yango nini. Oyo mapapa Prince Université oyo ememaka bato longwa na barubuli ngwala partout ti na campus. Mais botala bino moko ndenge Prince ekomi, nayebi te soki mbongo oyo gouvernement ezalaka ata ndenge moto aotinda na potopoto, baza kosala commerce na bapusu nde ekomi commerce ezozende mikolo oyo awawa. Soki oza na pusu na yo ozwami bana poto, nayebi te, nayebi te. Bino moko botala kaka ndenge makambo eza kotambola, baza kotambusaka makambo lokola kindoki, baza kobongisaka te, kotonga bandako na poto. Mosusu ayibi mbongo ya léopard, batimbeli ye awa mpe balingi kobongisa te bandako, batongaka kaka na poto. Bino mpe kuna na poto mosukusu ya kosakana te, oshokaka bango ya kosakana te. Mbote papa. Ah, mbote papa. Ah, toza wapi? Ah, toza sur l'avenue Université, quartier Ouélé, na commune ya Makala. Nayebi te, toye awa tokuti mai etondi boye, nayebi te eza nini, inondation to nini? Bon, ezali inondation te, ezali terrasse pont ya université ezali bouché. Alors mai oyo ewuti prolongement ya Mopulu, Lafayette, Kianza a descendre ti na petit pont. Alors mai wana bisika koleka eza te, yango omoni mai wana ebebisi même ntina rond point ya Ezo. Na rond point Ezo, le même mai ekozo du tort, terrassé ezali bouché, mai esali retour ekoti précisément na avenue Kama. Normalement na avenue oyo ya Kama ezosenga na gouvernement aluka moyen ke ya kosala kokanalize biso nani caniveau, esala na gouvernement asala caniveau awa pour que mai esala nini, ezwa moyen ya koleka. Mais de l'autre côté, na côté ya Ngaba, eza na bato oyo batongi na caniveau. Ya cadastre azali, bakende na cadastre nde baye batonga. Mais je sais pas, wana eza biloko ya chef ya quartier na bourgmestre na bango. Commerce mpe bakondima mutu asomba terrasse caniveau, moto azwi mpe ndako atongi yango wana eprovoke nani débouchement ya pont. Et puis yango mpe esali ke ebebisa même na nzela ti tokóma na Ezo, voire même tokende vers Kapela. Donc ezali petit pont, soki Ezo ebebi makasi ezali petit pont oyo. Donc esengi baya bafongola nzela oyo atongaki na caniveau wana, babuka bafongola nzela pour que mai ezwa moya koleka. Est-ce que gouvernement bokende mpe bosoli na gouvernement, bokendaki na ministère na biso batlaka makambo oyo ya banzela oyo, bokende eza komona bango? Bon, le problème ezali tokotisaka lettre na bourgmestre ya Makala, na bourgmestre ya Ngaba, na chef quartier ya Makala, na chef quartier ya Ngaba, voire même l'hôtel de ville. Baza bakiza ya réception, toza badocument wana, toza na yango, tokotisaki, mais jusqu'à présent tozwa réaction moko te. Mais il paraît que bapesa ye mbongo batonga nzela, il paraît que batongi yango banda soki na Kapela, basuki kaka quelque part na station ngo na liboso na toyiki, bapesa ye mbongo. Bon, kopesa mbongo, kopesa mbongo te, wana eza makambo na bango ya leta ndenge azosala makambo na ye. Alors biso population toza na besoin, tolingi tozala nde na kimia. Tala mai oyo, solo mabe, salité, donc kopesa bana bamaladi, donc moyen ezali te. Donc mai oyo, même so oza pembeni na oyo, osentir au dernier eza kobimisa. Sikoyo bato baza konyata yango, bana baza konyata yango, donc olinga olinga te okonyata mai, soit bamemi oyo na mokongo. Message nini okopesa na gouvernement, bato baolanda sikoyo, etanke habitant oyo oza place oyo, oza place oyo babiloko yango ezosalama na te, message na yo na gouvernement na biso? Message yanga asaki ya bakonzi ya mboka bayeba kino Eza population na bango. Ngonga ebeti. Batala population mpe na nsima. Baya basunga biso, basala biso caniveau, bafunga biso nzela. Yango biso ndango wana. Merci beaucoup. Appel à Wissa. Mbote papa, tomoni yo awa, nayebi te mosala oyo eza ya nini. Mai etondaki, mbula ebetaki, mai etondi to ndenge? Mbula ebeta mwa kala, mais mai bando etonda ti lelo ekitaka te. Toza na problème ya liboso, eza na bacaniveau. Bacaniveau eza ya kotonda. Yango moni mbula so ebetika mwa 10 minutes plein, 10 minutes plein. Awa na commune? Toza na commune ya Kalamu, quartier Yolosi. O direction nini? Direction tozali? Quartier Latin, après Mondele Ngulu. Quartier Latin, Mondele Ngulu bayemba quartier Latin. Yango esika Kofi avanda, esika père na biso Etienne Tshisekedi avanda, pe son âme. Couleur na bango yango, couleur quartier Latin. Mais longwa couleur quartier Latin, ekoma quartier Lofumbu, mpo négligence ekota. Gouvernement asundola biso. Biso moko bana quartier tomobunda nango abongo. Botya quartier Lofumbu mpo gouvernement asundoli bino? Oui, faut tolongola kombo ya quartier Latin. Quartier Latin eza kombo lokumu oyo eza na ndenge ya couloir, mais tellement couloir eza négligé, ekufi. Yango tolongoli yango quartier Latin, topesi Lofombo, mpo Lofombo akofanda bisika azalaki. Nayoki biso ma akocontribue na un plus oyo toza na besoin. Nzela komi mpasi, ozomona bato baoleka nzela mpasi. Université na biso, na université toza pembeni. Université komba mwamba potopoto, négligence bongo. Siko na kati, soki libanda ebebi bongo na kati. Message nini okopesa na gouvernement ya bino awa to na bandeko nyonso baolandi na diaspora na miniti oyo? Bon, oyo nakosenga na gouvernement, banéglige biso population. Peut-être bovotaki to boya bacarte? Te, tovotaki, tobanda nango na 2006, toye na 2011. Yango tozala le 23 décembre, tovote lisusu. Banéglige nde biso, sinon te vraiment population ozolela butu moi. Couleur oso otali eza couleur moko boye, baartiste bazala, bato ya minene oyo ngana oyo toyebi. Mais soki okomi néglige, ezalaka mpasi fort. Nakosenga na hôtel de ville, ye moto aza na charge ya Kinsh, ye ne maire, oko apesi biso mokongo. Biso moko na quartier tosala po aza na volonté te. Ye azotala baintérêt na ye. Awa toyeta koyoka oyo badéputé bazwi baprado, bazwi baNissan Fuga. Bongo sikoyo bambongo baNissan Fuga, mponi bobongiseli yango bacité te? Kocité lokola lolo, quartier lokola lolo ezali na baprince, mponi barenouveler yango te? Modernisation eza mpona Kini mobimba, ezaka bisika bango bazali te, eza mpe na quartier esika bato bazali. Population ntango aolela po soutien, tolelaka soutien na bango. Oyo tokosenga na bango, gouvernement, soutien avene eza na baprince pour rétablir yango, epesa lokumu. Etika mosusu ya kotoboka alege ekufi. Nayebi te, nakobelela kuna mokonzi ya mboka, nakobelela aza na bato na ye, bacabinet na ye ezali bakita na quartier Yolosi. Ezalaka Yolosi, Yolo Nord ti Kauka. Eza na venu, eza na baprince, bakorenouveler yango, barenouveler, baréhabilité yango, baréhabilité yango. Donc esali biso mwa lokumu, banini, tosali mpe fierté ya quartier na biso, komi na kala. Nayebi te. Awa toza na commune ya Kalamu, précisément na pont Bongolo, référence nzela oyo ememaka biso banda coin ya université. Tala 10 heures déjà, 11 heures. Awa toza bongo na Prince Université oyo boyeememaka bana na biso batanga kitoko. Toza na Prince Université, arrêt petit pont. Bino otala kaka festival ya potopoto te na salite. Bato bazozwa moya kokende ata misala te, baza kobongisa te. Toloba, toloba te, soki tokoki tomeli kambu me tokolemba sukuma kaka ata bino moko. Eya normal te, bawela mai etondi. Bamisi ekomi. na ndenge moke na baplace, mais lelo etanke la presse congolaise de Malemba Kaka de Point, ye nde motoza na Braza mikolo aza kolanda. Donc ça ne va pas. Et puis bato batongi na terrasse, tala ndako bakaro wana, omoni ndako bakaro wana na ngambo ya bino, ndako ezomona na avion mpe mituka ezali osisima ndako na ngambo wana, bango nde baconstruit na caniveau, ce qui fait que bango nde baprofite, comment dirais-je, badevie te, badevie mai batongi na kati ya caniveau. Bango nde bazali base ya kanani ya fermeture ya pont ya canalisation, parce que passage ya mai moyen eleka eza te, pont ekomi bouche. Kotika kamera na miko, tobunda, tobetana mpo totiaka la polise. Merci kaka na bandeko balanda bomoko ya mboka, Nkolo apambola bango.